Ungwame bundu ya Kongo. Ungwame bundu ya Kongo. Ungwame bundu ya Kongo. Ungwame bundu ya Kongo. Okikole Kole kukongo ya mwenyika. Kisole ya tela mane mumbanye. Kufuluza kandanya Kongo. Kufuluza kandanya Kongo. Ovita Kongo ya mwenyika. Ya tela mane mumbanye. Mwana vitabu Kongo. Mwana vitabu Kongo. Okiaje Ya mwenyika. Ya tela mane mumbanye. Kandanya Kongo. Kandanya Kongo. Otombe Ya mwenyika. Matondo mingi bama batata bandeko balandi ya Congo bololo tala biso wana toye lisusu atuka na pokwa na lelo ezali ya solo pena mokolo mwa mibale ya mposo mokolo mwa tuku mibale na motoba ya sanza ya mibale mobu ya koto mibale na zomi na libwa tokomi bongo na ngonga ya zomi na mwambi na miniti tuku misato na mwambi elingi koloba ete ngonga ya motoba na miniti tuku misato na mwambi ya sima ya nzanga. Yango wana tuka bama batata bandeko ba oyo balandaka Congo bololo biso wana toye lisusu atuka na pokwa na lelo epai wapi toza kopesa bino solo pena bayengi bambote pe balosako na bino banso esika oyo wapi tomataka solo pena atuka na ngomba ya Kaila mpona ete tokoka kosopela bino bwanya pe mayele. Na yango bama batata bandeko bana lisanga ya timanti bana ya Confédération de l'Afrique centrale boyika mpiko pamba te bama batata bandeko. Donc, eloko moko esalemi nano te bama batata bandeko boyika mpiko bama batata bandeko. Donc voilà bama batata bandeko bo perdre espoir ata moke te bama batata bandeko. Bo telema na bo pikiliki bama batata bandeko pamba te bitumba ezali obeya makasi. Na yango bama batata bandeko la résistance continue esengeli to résister bama batata bandeko na ba prédentere oyo baye na kat na mboka na biso mpona kobebisa mabele ya bakoko na biso bama batata bandeko. Voilà bama batata bandeko ezali wa bino mbuta bopele bobala elingi koloba malamu koloba wana ezali na lokota na biso ya Kingombe. Ala yo ndeko ozali kolanda biso bongo ya yo kombo ezali nini pe ndimbola nango ezali nini na lokota oyo ya bakoko na batikelaki yo. Voilà bama batata bandeko bana lisanga timati
esengo ya solo pene ya kozala bino. Lelo en tout cas tokozwa be mokuse bamama batata bandeko pamba te compte tenu ya ndenge tozali enrime moyen tokoka solo pene en tout cas kosala émission ya ba en tout cas ya ba heure ebele eza lisusu te bamama batata bandeko. Lelo en tout cas tokolobela seri ya likambo etali ba journaliste esengeli tolobela likambo etali ba journaliste bamama batata bandeko. Parce que tout le monde qui la fois passée, il y a deux sortes de journalistes. Le journaliste d'investigation et puis journaliste il y a accompagnement d'occupation. Est-ce que tu bete likambo yango 7 tango nyonso po ete bandeko bayo balandaka biso bakoka koyeba pe bakoka koyeba kotala banani oyo bazali ba journaliste d'investigation et ba journaliste d'accompagnement. Parce que bokoyeba bango na misala na bango, bokoyeba bango na lolenge na bango ya kotambola, bokoyeba bango na lolenge na bango ya koloba. Bokoyeba bango. Yango na bamama batata bandeko bana lisanga atimati. Avant que to koka solo pena tuka ko kende kuna na analyse na biso ya kolakisa baimboka na likambo etali solo pena tuka ba journaliste ba panzi sango. Alors, bama batata bandeko bana lisanga atimati tokoka nanu kolobela mai oyo mazali solo pena koleka na kati na mboka na Congo. Na mboka ya Congo bama batata bandeko ba président bazali boni na kati na mboka ya Congo. Soki totali malamu tozali komona lokola ete ba président bazali obe misato na kati na Congo bama batata bandeko. Hippolyte Karambe oyo a se masqué afandi na kati na mboka na biso. Bamama batata bandeko alingi na ye pe kokende te, alingi na ye pe kozonga na mboka na ye te parce que akuti bamiere na kati ya mboka. Alors na président nommé par Hippolyte Karambe tobengi solo pena ndeko na biso Tshilombo alias Félix oyo pa wapi biso toza kobunda po tokoka kobimisa ye na kati ya Kwarome oyo la coalition tuti baye kotia ye na kati na mboka na biso bamama batata bandeko avant que bakoka kolia ye roti bamama batata bandeko. Et troisième président, ezali oyo babengi Fayulu bamama batata bandeko azali kosala ba tourner na ye na kati na mboka ya Congo bamama batata bandeko est-ce que tourner azali kosala pour aboutir na nini. Donc voilà le troisième président bamama batata bandeko bana lisanga atimati. Alors bandeko bakoloba ke non mais écoutez tozali na président moko komona ye monsieur Tshilombo alias Félix. Alors bamama batata bandeko bana lisanga atimati. Ce qui réellement Tshilombo alias Félix azali président oyo ya République démocratique du Congo nakanisi soki vraiment azana pouvoir nyonso tout oyo étant que un président élu nakanisi na tango oyo solo pena ba prisonnier politique oyo politique Karambe akangaki na époque na ye alors nakanisi alingaki déjà kobimisa bango nyonso pamba te bazana tina moko ya kovanda na kati na prison te parce que moto akangisaki bango azali lisusu wana te. Mais alors, lelo oyo toza komona ete bato wana oyo Hippolyte Karambe akangaki baza toujours na kati ya lobwako entre autres en tout cas Diomi Ndongala, Frank Diongo, Eddie Capen, tous ces mondes là oyo en tout cas Hippolyte Karambe akangisaki na tango na ye baza toujours wana. Elingi kolobani bamama batata bandeko régime échangé te. Soki tokei pe lisusu bamama batata bandeko bana lisanga atimati na kotala lolenge oyo na kati na ba administration oyo ezali kuna na kati ya mboka toza komona ete ba mitu oyo esalaki na Hippolyte Karambe bandeko na biso bana somi ya mboka Congo bakompanyaki l'occupation ya Hippolyte Karambe baza toujours wana enyi koloba ete donc masolo esili nano te bama batata bandeko. Alors en tout cas boza na distraction te bokanisa te ke masolo esili bama batata bandeko. Occupation ezali korenyi. Mais le plus grand problème ezali nini bama batata bandeko. C'est-à-dire que bandeko na biso bana somi ya mboka Congo la race bantu baza koyeba te ke nous avons affaire à une coalition ya batuti oyo baye na kati na mboka na biso pona kodominer biso bama batata bandeko. Bandeko na biso de la race bantu baza koyeba te ke ou bien baza kolala pongi bayebi te ke en tout cas tozali sous occupation ya ba force étrangère. Tango bapaya baye ba occuper ba poste stratégique ya mboka na bino.
ba occuper mapinga na bino parce que eloko esalaka force na kati ya mboka ezali mapinga. Soki mapinga mabino mazali sikoyo na maboko ya bapaya. La police na bino eza na maboko ya bapaya. Bama tata bandeko. Service de sécurité eza na kati ya maboko ya bapaya. L'économie du pays eza na kati ya maboko ya bapaya. Alors bama tata bandeko. Boye bango très bien que bokoti na likama moko monene na une véritable occupation. Nga naza ko comprendre te pona ni bandeko na biso baza ko mona te, on dirait que baza na biso baza ko mona te. Il y a qu'une seule personne oyo aza ko mona na esika wana pe aza ko alerter pe ko belela. C'est Fumu Mandase. Fumu Mandase malobi écoutez. Toko kena na mapona mite na kati ya mboka oyo. Toza ko continuer ko répéter yango. Pamba te na kati ya mboka oyo ezali fortement infiltré. Oyo ezali solo pena en tout cas na bapaya batoni na kati ya mboka. Pe baza ko simba administration, armée, police. En tout cas boko kena na maponami na situation wana te. Parce que esengeli à tout prix ya kolungola nano bapaya oyo baye kovandela biso na kati ya mboka. Alors na tango wana tokoyeba solo pena en tout cas kosala maponami na ndenge ya malamu. Parce que ezali banationaux bato bavotaka. Bapaya bavotaka te. Alors sikoyo bapaya oyo baza na kati ya mboka na biso bango nde bato baza na mbongo, bango nde bato bako se faire élire ba député na kati na mboka na biso. Alors donc bako élire bako se faire élire ba sénateur. Alors donc mboka ekokoma fortement infiltré occupé. Alors donc tokozana eloko ya koloba te na kati ya mboka na biso. Alors donc esengeli tosala ce qu'on appelle le soulèvement populaire pona kobengana bato oyo bama batata bana. Alors, soki totali mai oyo Fayulu aza kotambola kosione mboka mobimba. Aza kosala discours na ye ya kobina ka malinga ndenge toza komona ndenge aza kobina malinga bama tata bandeko. E bandeko na biso ba imboka bana somi ya mboka ya Congo tellement que bazali en débandade baza koyeba te nani oyo il faut que se confier. Alors donc ba perdre espoir. Alors moto surtout oyo akoya koyebisa bango kolobela bango ko consoler bango bakolanda kaka tout en pensant que bon voilà solution ezali pa na bango. Yango nomoni baimboka baza kosenga na Fayulu aza kosala tourner bipa nyonso pesa biso mindoki to bengana mopaya tout défendre mboka. Alors réponse à Fayulu non mindoki ezana tina te. Alors sikoyo peuple basala nini olie ayebisa bango ketala bino bozali mindoki monene na kati ya mboka. Le peuple congolais azali mondoki azali ni bombe. Alors qu'est-ce qu'on peut faire? Le soulèvement populaire. Le mot soulèvement populaire ezali kilo na monoko ya Fayulu bama batata bandeko. Pour ceux qui soulèvement populaire esalemi toko sauver ndeko na biso Tshilombo oyo batie na kati ya aquarium. Parce que ndenge azali wana aza koyeba te ndenge ne akobima. Aza koyeba te azali pris en otage. Lokola akendaki kosigner baccord oyo ekopermettre ete aza na nguya kotambusa mboka, alors moya azonga nsima ezali te. Alors esengeli nde biso baimboka tokoka kosauve ye. Alors Fayulu oyo aza kosione olie azala pe na nguya ya koloba ete population esengeli tosala soulèvement populaire po tobengana bapaya oyo ye pe kuna aza kosala makere pa parce que bango nyonso tu baza na kati ya boîte moko batata bandeko. Le mot soulèvement populaire oyo fait trembraka bapaya oyo baza na kati ya mboka. Donc Fayulu était capable de prononcer ces mots. Alors bama batata bandeko bana lisanga atimati. Dans ce cas-là, dans cette condition-là, bama batata bandeko bana somi ya mboka ya Congo. Esengeli tosala nini? Esengeli suko fungula miso na biso totala nani oyo le sauveur. Le sauveur na héros ya verso c'est Fumu Mandase. Alors tobele la bambela place tozali et comme la place azali, alors akoma une flèche likonga nguba
pona biso pona ete tokoka kolongola bato oyo baye kobebisa mboka na biso mpe kokonza biso bamama tata bandeko. Voilà un peuple oyo azalaka éveillé ndenge akanisaka bamama tata bandeko bana esanga ntimati. Voilà wana ezali éditorial bamama tata bandeko. Donc longue introduction oyo nakoki kopesa bino mpo bomeka kofungola miso bokoka kotala bamama tata bandeko. Alors boyokaki bacampagne elekaki partout awa bamama tata bandeko, bacampagne eleki que non écoutez fumu manda nsemi baboma ye na gouvernement d'occupation, il n'est pas vivant etc. Soki réellement azalaki vivant ndenge nini aza koloba te na situation tokomi boye, mais akoloba lisusu nini tango prophète asakolaka atikaka ete maye oyo asakolaki ekoka kokokisama. Aussi longtemps que kokisami nano te ya koloba lisusu te. Et le grand maître fumu manda nsemi mukulu wa moyo est bel et bien vivant et il est là, il nous écoute et il voit ce qui se passe na kati ya mboka. Bama batata bandeko bana lisanga ntimati. Donc voilà, bolingai koyoka te atiki bino nano boko akotambola. Pamba te ye moko alobaki ete aussi longtemps que bokolanda oyo ngai naza koyebisa bino te bokosala eloko te, boko tourner en rond. Mais voilà, vous êtes en train de tourner en rond. Tilomba keko mikotsa na aquarium ya ba tuti rwandais, tuti burundais, tuti tanzanien, tuti ugandais, akeko mikotsa kuna moyazo nga pe simezalité. Alors biso batonde tokobimisa ye. Malheur kaka bandeko na biso a IDPS bango baza ko foncer le clou na ndeko na biso avant na kati ya aquarium wana. Tout simplement parce que bango baza na posa ba poste bamama tata bandeko. Ok biso tozomona danger ndeko na biso aza nango kuna esengeli donc un soulèvement populaire kwa kosalema pona ete to kwa kobimisa ye na kati ya aquarium. Alors voilà bamama tata bandeko bana isanga ntimati tolobi ke moto moko kaka na kati ya mboka wana oyo azali déterminé ya kosisa occupation wana, colonisation ya ba coalition tuti oyo bauti na mboka nyonso. Boye bango très bien. Oyo na tango ya 1960 oyo abundaki bitumba pona ete colonisation beze kwa kosila, c'était Kasavubu. Et Kasavubu qui était aussi impopulaire na kati ya ensemble ya lisanga ya Timati, mais fait de compte le reste ya mabota baya kopesa ye raison que c'est lui qui avait raison et que l'indépendance ezali eloko ya malamu. Maintenant lelo oyo toza na occupation ya batuti rwandais ya coalition tuti rwandais ougandais tanzanien burundais bauti mboka bamboka na bango baye kovandela biso bamama batata bandeko bana lisanga ya Timati. Mais alors, le grand maître Fumada Mazako Belela, Azako Loba, il est minoritaire, Nabaoyo Bazako Yokai. Alors, fait de compte, Bakoya Kopé, ça a raison, Nassima, malheur à tous ceux qui comprennent toujours en retard. Et ça dit, parce que la race Bantou, ils comprennent Nakanango, Makambo toujours en retard, parce que Baby Sabango Moutou, Balali Sabango Pongi, iya ba bébé bama batata bandeko bana isanga kasi biso tokolemba te na kati na Congo bololo kobeta lokole kolamusa yango tozosenga na bandeko na biso bosa abonné massivement na kati ya Congo bololo awa nde esika éveil patriotique esika tobetaka penza donc c'était pona ete ba mboka bako kolamuka distraction ezalaka te bama batata bandeko bana lisanga Timati. Donc voilà, bama batata bandeko tolobi ete moko kaka na kati na ero ya verso oyo aye pona ete tokoka kokangola. Tala maye mazali désordre eza koleka na kati ya mboka. Est-ce que bomoni ata gouvernement moko ya bapaya ya ba pays occidentaux eza kolobela makambo eza na kati ya mboka? Vous croyez que Hippolyte Kanambe va lâcher les Occidentaux? Non, va lâcher.
Stratégie nyonso wana baza kopesa Hippolyte aza kosala eza stratégie oyo bapaya bapesi ye asala. Atie ndeko na biso ti lombo liboso ye aza na nsima azosala mosala na ye bamama tata bandeko bana esanga atimati stratégie. Parce que esengeli bokoka koyeba ete les prophéties nous disent que moto wana akokende na maponami te, mais akokende par le soulèvement populaire, les Congolais vont les chasser. Bakobengana ye akokende. Alors, yango omoni le mot soulèvement populaire, tango le grand maître fondation maza koloba yango ebangisaka bango nyonso oyo baza kokipe biso. Yango omoni ba politicien na biso nyonso wana ba utilisaka le mot soulèvement populaire te pour ba décideur na bango ba pesi bango instruction que non bolo ba mot soulèvement populaire te pour biso tolingi te ke moto na biso to tie wana o aza ko pesa biso to liaka akende. Bota Nations Unies eye na kati ya mboka mosala nini yango eza kosala bama tata bana bota na bino moko mission nini oyo Nations Unies eye nango na kati ya mboka est-ce que boyebi mission aye nango hein? Parce que ba voyant na bango ba mona ideza étoile moko na kati ya Afrique centrale na kati ya Congo central et que étoile wana eye pona ete ekoka solo peda en tout cas ba mama tata bandeko ko ya ko bikisa ba imboka waza ko nyoko na kati na Afrique centrale bango ba mona ki yango déjà. Yango na bomoni ba constitue armée ya mokili mobimba. Les Nations Unies c'est l'armée ya mokili mobimba et ko vendre la bino. Et d'ailleurs le grand maître Fumukimbanga lobaki yango tango boko mwana mapinga ya mokili mobimba e ko vendre la bino loba eke la libération ya Afrique centrale est komi pembeni. Sikoyo Nations Unies ezali nini ezali armée ya mokili mobimba ye kovande na biso no bota na mission nini Nations Unies ezokosala kati ya mboka na biso. Vous croyez que eye po akotia kimia na kati ya mboka? Vous croyez que eye ko combattre ba terroristes o baza na kati ya mboka? Toza kobera à la lutte contre le terrorisme doit continuer. Parce que Hippolyte Kanambe Aloyse Kabila, c'est lui qui incarne le terrorisme dans la kati ya mboka. Nations Unies ne fait absolument rien. Les Nations Unies, c'est-à-dire ba soda Nations Unies ba kena kati ya mboka na biso. Ça te bango baza la mission na bango. Hippolyte Kanambe aza tout simplement un agent oyo bango batie pour que a aider bango pour na ko détruire étoile oyo na kati ya Congo central. Étoile yango yé na kati ya Congo central comme na ngoni. Mfumu mwanda nsemi. C'est l'étoile ya Era Verso. Bama watata bandeko. C'est cette étoile-là. Ba voyant na bango ba mona. Et que sengele ba kwa kubundisa yango. Bama watata bandeko. Yango mwe Nations Unies vani na kati ya mboka. Oh, ba ke na beni basali boy. Distraction. Objectif na bango eza kuna te. Objectif na bango ezali ko bundisa l'étoile ya Era Verso o yete ba kokangola ba imboka ba indo ya kati na Afrique centrale la race bantu ekoka ko tombwana ekoka ko simba bokonzi na yango ba mama tata bandeko. Alors voilà bandeko na biso baza ko yeba te ba lali na bango pongi ba mama tata bandeko baza ko bundisa étoile o yé étoile de la promesse o yé pona ete ekoka ko longola biso la pasi. Alors les nègres de la Afrique centrale, les nègres de la République démocratique du Congo, au lieu bango ba telema pona ko protéger cette étoile, bango en tout cas ba kominde ko se moquer, bango ba kominde en tout cas ba mama tata bandeko ko accompagner ba oyo ba yeko bundi cette étoile wana. Malheur aux noirs qui ne comprennent absolument rien. En tout cas ko bebi sa ba bebi sa la race bantu eza grave. Pe pongi o balalisa bango eza mozindo mingi bama tata bandeko.
Voilà, bama batata bandeko bana lisanga timati. Wana ezalaki longue introduction na kwa pesa bino. Tika to kena na lombango penza tolobela likambo etali solo penza bama batata bandeko. Likambo ya ba journaliste. Kasi avant to kota kuna na likambo ya journaliste. Na ko beta toujours 7. Bandeko watu na ngana mwana batu ndeko watu na inga wala. Bime toyokaki ba mapinga ya Hippolyte Kanambe, c'est-à-dire ba élément terroriste Hippolyte Kanambe, basalaki descente na kati ya Palais Royal, effectivement. Mais c'est quand Songo Oazali ko incarné, donc Oazako Tambusa, ba élément terroriste Hippolyte Kanambe, basalaki descente na kati ya Palais Royal, ya Fumumanda Nsemi. Après avoir éclairé la bango, kokenda cautionné, kokota nanda kwa les grands maîtres, confirmé, kotalisa, tout ça là, que non, effectivement, si ba nettoyer kuna, alors, tango ba yoka ki presse de conférence de presse, oyo, monsieur, Sita Saraki kuna, et que le grand maître Fumanda Nsemi, donc, ako zonga na kati ya ndako na ele 20 alors batinde éclairer na bango oyo tambo alias Eliezer pour que na confirmer ndako atala alors donc voilà na sima mokolo moko bomoni oyo Kasongo oyo azali donc mokonzi ya ba terroriste ya Hippolyte Kanambe akei asali descente bato mobimba ba terroriste pour bakenda kokota kuna tout en croyant que bakokuta Fumumanda Nsemi kuna na kati ya Palais Royal pour batia ye maboko mama batata bandeko. Vous voyez vous-même mama batata bandeko pona kolakisa bino ete bato wana bazaka kana moto moko oyo bango bazako banga. C'est Fumumanda Nsemi. Bomoni bino moko? Alors, na situation tozana ngo, tozana besoin na un leader oyo azako bangisa bapaya oyo baye na kati ya mboka na biso. Alors, na oki bandeko ebele bazana posa bamona le grand maître Fumumanda Nsemi bazako tuna est-ce que réellement maza vivant mais situation ya boye ndenge za koleka ye kaka nde moto akoki ko sauver biso na yango ngabi me bozalaki wapi tango abengaki soulèvement populaire. Effectivement, botonda nano na posa na ye ekoma nano ebele baimboka balamuka alors na tango wana nde tokoka kosisa makambo bama batata bandeko. Donc voilà bama batata bandeko, Kasongo au service ya occupation, au service ya ba terroriste, au service ya coalition ya batuti obaye bauti mboka nyonso tu obaye kovandela biso na kati ya mboka batata bandeko aza kokenda koluka ndeko na ye po ete akoka kolivre ye epai ya ba coalition tuti. Voilà les nègres de l'Afrique centrale, voilà les bantous morts en esprit ndenge baza ko se comporter bama batata bandeko bana lisanga atimati. Alors voilà, Kasongo avec bataillon ya ba élément terroriste Hippolyte Kanambe basalaki descente na kati ya Palais Royal pour la koluka sur réellement le grand maître Fumumanda Nsemi a koti azungi na kati ya ndako wana pote bati ya maboko baba batata bandeko bana lisanga atimati. Voilà, gare aux nègres qui ne comprennent toujours absolument rien. Voilà baba batata bandeko wana ezalaki introduction de quoi pesa bino pona kosukisa le journaliste d'investigation et les journalistes acquis à l'occupation. Question motune ezali boye. Monsieur Tambwe alias Eliezer est-il un journaliste d'investigation ou bien un journaliste acquis à l'occupation? Parce que moi na mboka oyo azali na souci ya mboka na ye oyo aza koluka ete mboka na esengele koka kolongwa na paso ekoti ye akokota
na mosala ya kosala ba investigation. Ye akomipesa mpona kobimisa verité na poasa. Mais tala ba journaliste na biso kuna kati ya mboka bango nde baza koaccompagner l'occupation. Babenga ne ndeko Kabila, babenga ne ndeko Rubewa, babenga ne ndeko Rorigabo. Tala bato oyo bazali pa bandeko bango baza kobenga bango bandeko ba mama tata bandeko. Alors un journaliste d'investigation ye mosala na ye ba mama tata bandeko, donc kokenda ko bimisa ba oyo baza koya kobebisa mboka na biso, ko dénoncer bango. Akena ba caméra cachée na ye, alakisi na ba imboka na mpoasa apesa information. Voilà ba mama tata bandeko banalisa ngati basa. Voilà journaliste d'investigation, azali journaliste patriote. Oyo azwa ko bimisa ba vérité na poasa pour ko dénoncer l'occupation na kati ya mboka. Mais voilà, et par abisso c'est le contraire, ba mama tata bandeko banalisa ngati basa. Et par abisso ba journaliste ba kominde donc koyembela jalelo na ba payo ba ye na kati ya mboka. Ba journaliste par abisso ba kominde na bango donc ba mama tata bandeko donc ko fandela masolo ya ba paya au détriment ya mboka na bango. Et ça grave ba mama tata bandeko banalisa ngati basa. Alors na yango ba mama tata bandeko to fungola miso. Bon mona te kaka ba mama tata bandeko banalisa ngati mati. Bozo mona motaza koloba. Vous croyez que vraiment aza ko défendre bino o kaza ko défendre bino te ba tata bandeko aza na programme na ye. Dans la situation tozana, le grand maître Fumumana Semi a été assiégé par les éléments terroristes à Hippolyte Kanambe, la palais royal, pendant 3 semaines, où il y avait, à cette époque-là, des bombes, des missiles, dans le cadre du palais royal. Et dans le cadre du palais royal, il y avait plus de 400 adeptes à Bundu à Congo. Mais aucun journaliste a fait la couverture médiatique pour alerter la communauté internationale. Yakotalis. Tambwe Alliance Eliezer n'a même pas fait la couverture médiatique pour dénoncer la situation wana oyo ba élément terroriste et politique Kanambe ba kane ko ça na palais royal. Tambwe Alliance Eliezer n'a pas fait ça. Mais posez-vous la question aujourd'hui. Quelle est cette sympathie brusque que Tambwe Alliance Eliezer a manifesté dans yango kokenda na palais royal confirmé que tout na soki les grands maîtres azali vivant ou pas. Et pourtant alingaki kosala yango tango oyo baza ko bombarder les grands maîtres na kati ya palais royal par les éléments terroristes à Hippolyte Kanambe. Dites-moi, et vous prétendez que vous allez moi dans Kouroupan? Vous prétendez que vous allez moi dans Bokawana? Non, vous détecter te et ça bateau balali pongi. Mais biso to kota kara katia moto pour la koyeba ba intention na ye. Pour la koyeba ba intention na ye. Et biso na katia Congo bololo, eza Congo bololo, eza Congo sous qualité. To kenda ko kota na katia moto koyeba intention ya moto. Voilà, bama tata bande ko bana isanga timati. Donc dans katia mboka biso, il y a manque, il y a ba journalistes patriotes, manque des journalistes d'investigation oyo bazana bolingo ya mboka pona ko sala ba investigation ya kwa ko bimisa vérité na poasa ya ba occupant na tata ba. Mais nana yebite ki politique Kanambe c'était un étranger. Nana yebite que Kalunda Moto Valias Caleb c'est un criminel, un terroriste. Alors comment yo mwana mboko ko épargner bato ya ndenge wana
o bazo commettre crime na kati ya mboka na bino. Est-ce que bosu bomona mokolo moko moto babengi Tambo alias Eliezer a dénoncé crime oyo moto babengi Kalunda moto baza ko commettre na kati ya mboka? Est-ce que bomoni ata mokolo moko moto babengi Tambo alias Eliezer a dénoncé ba occupant wana ba epaya wana ba simbi vraiment administration na biso ba simbi vraiment bisika ya mapinga moto babengi Tango Fort? C'était Jean-Bien naturalisé belge. Qu'est-ce qu'il fait chez nous? Est-ce que boyoki déjà Tambo alias Eliezer a dénoncé présence ya Tango Fort na kati ya mboka na biso? C'est un étranger. Mais il tue au nom de qui? Mais les journalistes, patriotes, bazaté. Il y a un moment où ils vont dénoncer un moté. Malheur. Malheur. Na bande korabiso balobaka ayo leki kaka umela. Alors, il y a leki kaka na koko sabino, il y a leki kaka, il y a umela kaka. Alors donc, binobo komaka kaka, bolala kaka ba pongi ba bébé. Bolamoka. Congo Bololo ezakola musabino. Abonnez-vous massivement. La katia Congo Bololo. On est beaucoup de la vérité. Maman tata va de kobana lisanga atimati. Alors voilà, maman tata va de kobana lisanga atimati. Bato baya ko distraire binoté. Bozwa lokola une certaine sympathie et pas moto oyo azako jouer double GT. Il joue le double G. Il y a occupation. Moto lokola le grand maître Fumana Nsemi, moto openza donc azali vrai patriote, pe azali un journaliste patriote, moto oyo ye akoki penza donc kolobelaka mikolo nyonso na kati na enguduka na ye, donc c'est Fumana Nsemi. Voilà bama tata bandeko bana lisanga atimati bana de ya Congo Bololo. Bolandaka misolote, bolandaka honneur. Honneur. Maman tata bandeko. Voilà maye oyo nakokaki oyo na memelaki bino en tout cas na pokwa lewa maman tata bandeko. Pona kosukisa na likambo etali sur peda journaliste d'accompagnement. Un journaliste d'accompagnement d'occupation ezali moto oyo donc atie na ye mosolo liboso. Alors makambo etali mboka etali ete ye ezali mosolo pona ete akoka kotonga lopango na ye alesa libota na ye etc. Mama tata bandeko wana ezali un journaliste collabo. Des journalistes collabo. Ils sont fous de sa terre, ils sont fous de son pays, ils sont fous de sa nation, ils sont fous et ils sont fous. C'est l'argent qui compte pour lui. Un journaliste collabo. Et mais boye bisuka ba journaliste collabo. Botala bamboka misusu. Ba oyo bazalaki ba journaliste collabo suka na bango. Un journaliste collabo n'a pas d'avenir na mboka songolo, na mboka pakala. Voilà, mama tata bandeko bana lisanga atimati. Oyo, na koye komea bino na pokwa na lelo. Tout simplement tozo beto be kokoba kobeta sete na esiko pona ko lamusa bino. Bokoka ko détecter ba vautour. Bato oyo baza koloba ebele oke na sima baza kofula bamama tata bandeko bana lisanga atimati. Matondo mingi na bino baso obolandi biso. Alors donc tokutana na bino bala sima toujours sur Congo Bololo. Ingeta, Ibobo et Ibobo. Oh, tata Zambia Mukutulendo. Tala kwetu bana Afrika. Asiti lu ye manema. Yambudanki tata. Gatu vo yamutafila kana. Vota kumteka ni badana. Biza watuluboka. Biza watulila ndefi. Biza watulukisa.
kadi Afrika inapopasika ka data za leo tusila levo ukibau ya masukana ya kongo kabola makondo londe mokolo mutayari maikwa musume ngamu bandu zanzo maikilanga tenyeru kyaki wenda musimbaza kongo detidila wenda mumabata detidila wenda kukavinge kongo detidila tata zambia kongo nipadilu yeto masumu makomole mukila tata kana vome na mapaki kutute kana vome na matombe konsokala neti kulobado wale kukilambo Kongo deti vindumu kanga vabonde eti mawazala kwa mani monade kanipasiza nisi nyokele kiteso tata bandila mpasiza Kongo wangu wenda musimbaza Kongo deti dila wenda mumabaka deti dila Kabini Kongo deti dila Tata Zambia Kongo deti Masumu makamale mumila kata Kana kumbe na mapaki kutume Kana kumbe na manome konsukala Nati kuna bado wale kukilambo Uwa menga weti kumbanga kukongo Uwa mantanga mukumba wena pe Nyamyo weti bila kangwa kongo Tata bana kongo suya runga Wenda musibaza kongo neti bila Wenda mumabata neti bila Kabini kongo neti bila Tata Zambia kongo nipadilu keto Masumu makomale mumila kata Kana mume na mapaki kutume Kana mume na matombe konsukala Neti kulobado wale kukilambo Tata futu muna komo kuchabava Yenze ngansika mamume kikone Wanisa kongo vanyandu nyakitino Okitima bebe mina umbakana Wenda musibaza kongo yetidila Wenda mumabata yetidila Wenda kukabini kongo yetidila Tata Zambia kongo nipadilu yeto Masumu makamale mukila kata Kana mume na mapaki kutume Kana mume na matombe konsukala Neti kulobado wale kukilambo Kabena tadiko basuna mbangeni tadidile kifunguka Ndunguluka katulombele kone tata Zambia kadingi watufanga batutu ya Afrika Yenge mpa watufana ntutu Ndungulu kabana Afrika